Mwana na moko alobaka asangisa mama na ngai na ba chose na ye na ba danseuse na kati ya ndako moko. Yo kowanga nango pourquoi? Mwana na ye moko Didi. Didi elle avait quoi? Elle avait 4 ans. Moi je jouais avec Didi, j'avais 14 ans quand je jouais avec Didi. Oyebi yango bien, moi j'accompagnais Didi à l'école. Moi j'accompagnais Didi à l'école, tu sais très bien BBC. Boza bino nyonso boza conscient. Boyebi yango bien. Donc à un moment faut arrêter. Il faut arrêter. Mais bien Beni, siko pourquoi bopola na procès wana? Pourquoi bogagna te? Na procès te. Topola na procès te. Kasi yango wana aboyaki aboyaki prison afuta ba amende ebele ebele. Mutu mutu so apoli na procès, elle bela bakofuta akofuta 76 000 euros. Soki mutu agagnaki, fallait bafuta ba, ba, ba dommage intérêt. Fallait pas. Donc qu'est-ce qui est réellement passé? Qu'est-ce qui est réellement passé? Maman, moi je suis pas là pour relater cette histoire. Moi, nazongi ah bolimbisanga vraiment pour na saka bibisia. Donc arrête. C'est kosalanga nzembo, c'est kosalanga na nsima mokongo nanga po bobaki bobaki poste nini nazalaki nango kuna. D'accord? Na vie nanga boye boye face à face boyembelanga nzembo wana te, bonayi bango na nsima mokongo nanga. Et puis biso nyonso batasi tozalaki wana, toyebaki oyo awuti bayaki olala ye, oyo awuti, oyo awuti, oyo awuti. Toyebi yango bien. Ngai natikala kozokisa mutu te mpo na Kofi. Mami so napesaka mami bilamba, mami akoselanga makambo nakendaka à l'époque tozoya tongo toya faire de toya nini monde arabe. Oyo nakataka mami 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 tazoma bilamba, akende kofundanga mpa Kofi ke nauti répétition ya Wera. Basala bayokana te na Wera. Oyebi yango bien ya bibisia, oyebi yango bien. Nga nakata mutu mpo na Kofi te. Soki olongwaka, okosi kolongwaki mpo na boye te. Bibisa ngai na sota na nga mire na kima, balandanga kuna na voiture, baye kozongisa ngai na Mont Fleury. Yo ye soki asalaka pareil, balanda ya swaz, baye kozongisa ye. Yo kosalaka pareil, babenga na yo. Arrête de dire n'importe quoi, Bibisia. Oyo balongola ya kolongola. Mama ya bilako kobonda bazongisa oyo akokenda pa Wera. Bibisia, zala na sincérité. Banga Nzambe. Banga Nzambe, Bibisia. Balongola kolongola po olandaka biso tosotaka mire. Biso bazongisaka biso na Mont Fleury. Yo ntango osote boye, babengani yo Bibisia. S'il te plaît, banga Nzambe na bolingo ya Nzambe, oza mwana mosu na bana mama. Nayebi so oyo na mwana mwasi, me makambo ozosala lelo oyebango ke mwana na mpe koki kozongela ye. Faut na vérité na monoko Bibisia. Natiki bino, en tout cas bonne journée. Beni, kotika biso te, ezala na fenêtre. BBC afungola micro. BBC automatique. Engundele, BBC engundele, fungola micro s'il te plaît. La famille to tapoter. Eh makambo oyo eh. BBC na ofungola micro mpona ezoboya pourquoi? Kadisho bolamusa nao Kadisho lelo bango balali bango 4 na Canada kuna 8 na Canada. Kadisho ero ake mosala te boye. Ah, lelo dimanche bato mosusu basala na weekend. Naye kosolola Amida Shatir na Mama Aliya Miandabu, naye kotanga bakombo na bango, naye kosolola bango, namemi bango awa. Hey! Bandeko, nani asangisi bametisi oyo mibale esika moko? Bandeko, nani atutisi bamilatre oyo mibale? Bandeko, somo grave même ya kosakana te. Mama Aliya, yo okoki kosangana na Amida, Amida Shati, mais Mopao akobela attention na mikolo eza koya. Mopao mokonzi, bobatela Mopao mokonzi. Mama Aliya, yo osangani na Amida, Amida Shati, mwasi ya Jibe, mwasi ya Kamere, mwasi ya Didi Kinwani. Lelo oyo Mama Aliya, hey, esili bake kokoche Mama Aliya, oza kosouffrir pamba. Bakolakisa yo ndenge nini okoki kozwa mobali, ndenge nini okopesa Kofi Olomide pasi. Okutani na Amida Shati. Bobatela Mopao mokonzi, bosunga ye vie wana kobela tension mikolo eza koya. Amida Shati akutani na Mama Aliya, bake kobalusa Mama Aliya, bake kochange ye kibomoto, bake kolakisa ye ndenge nini okokoma ndumba, bake kotalisa ye ndenge nini okoki kosala kipopesa Mopao pasi. Eloko Amida Shati akosala yango wana. Bosunga Mopao na mikolo eza koya. Amida Shati akutani na Mama Aliya. Bandeko, Mama Aliya kozwa Coaching ya kosakana te. Kala te tokomona ba string awa. Ya kosakana te. Amida aza moto akosakana na ye te. Amida. Amida akutani na mama Aliya. Bandeko. Bandeko somo. Featuring oyo ya Mida Shati na mama Aliya. Bandeko somo. Nasuki boye. Aza maison mais quartier te maison mais quartier te parce que soki osengi likambo o forcément likambo nalingi te nakolongwa. Je suis clair en fait, donc nakoboya na nga parce que wana boye yo ntango yo okotaki ntango yo na Beni, nani akuta moninga na kati ya Quartier Latin? Te, Beni akuta ngai. Ah ok, Beni ayaki après. Oui, Beni ayaki après, oui. Ah ok. Beni ayaki après ngai. Voilà, nga nako appuyer mal te, nako appuyer te. Motu moso aza nasala bato mabe, nga nazala ko appuyer. Nga na bando bakaki non hein, soki aza na mabe, botala mpe bolamu. Pour moi, moi je vis comme ça en fait. Beni avanda ndenge na ye, mama yo mpe ovanda ndenge na yo, okuna evanda ndenge na ye. Motu so azalaka, soki moto asali mabe, fa venger motu so na ovenger te. Nzambe ajuge, totiki, totiki nango Nzambe. Muna moto akola ndenge na ye, nde alobi kekeno famille na famille. Muna moto akola na ndenge na ye. Nga nakoli na famille na nga ya bonzambe, ye akoli na ndenge na ye mpe ya bonzambe. Muna moto akoli na ndenge na ye. Moi, je suis pas contre il na oyo bamona oyo basala bango. Je suis pas contre oyo moko appuyer motu moto asala bango mabe, mais au moins je dis bon, tala mwa bolamu ndambo ya mosu ozangaki lobo, tala bolamu, tika Nzambe ajuge. Napesa ye pe ye moko Beni avandi, napesa ye conseil na 2006. Tokojure, toza na bana, tokosote babible po trop surtout nakovanda kimia. Bolingi bolatisa babêtises, tokojure ke non. Beni, nga na 2006 na anniversaire ya Anya Star, napesa yo conseil nini? Ntango oyesaki no banoko na yo batindi yo porter Kofi plainte parce que mais est ce que makambo yo oza na quartier na te, Kofi ando osala yo, est ce que obetelanga yango? Est ce que nayebi? C'est ça le problème. Est ce que nayebaki na appuyer yango? Est ce que namona Kofi esika azobeto na tiki? Est ce que non, non, yo répondre nga si est ce que natika, est ce que nayebi yango? Parce que tobanda kovanda esika moko, tozovanda, mais toyebanaki te. Na nazosala nini, na azosala nini, na osala nini. Olingaki yango parce que okomaki kolinga, obongisa bato mpo na Kofi. Vrai ou faux, Beni na ngai? Mpo nolingo otiamaka mpo badanse bakobima, ngai bakolamisa badanse tout bakobima. Sikoyo obunda mpo na Kofi, okoma obunda mpo na Kofi, olingaki yango te. Oui, olingo okima, olonga no mpe orchestre mpo ngai nalonga longa mbala ebele. Combien de fois nalonga na Quartier la te? Combien de fois nazongi Quartier la te? Combien de fois nalongwa? Okomi mpe koboya na yo mpo olingi te, mais tu as accepté ça quand même. De l'autre côté, ata forcé que na débit, oui, mais ngai nayebaki te neti ngai otika obetela ngai yango te, mais okomaki kolinga na yo yango. C'est ça le problème. Nga naza contre yo. Nga na question moko na pose yo. Yo ozalaki mpe mwasi ya Kofi à l'époque, oyaka na ndako alia, oza en tant que mwasi ya Kofi a na Poto. Ndenge nini lelo bino botroubla Alia na kati ya libala na ye, bocréa mpe badésordre na kati ya libala wana? Lelo yo okomi kosoutenir mbanda na yo. Ndenge nini, eloko nini epousse yo osoutenir Alia? Epusa yo moko mpo ozalaki mwasi ya Kofi, bonyokola mpe mwana mwasi ya bato na kati ya libala na ye. Nauti koloba yango tout à l'heure, hein. Eza na motu soki ayebi asala mabe, mais aotala ke non, nasala mama oyo mpe bruit. C'est vrai, kozala na volonté to na volonté soi disant même si na volonté aposa mbongo, là je suis vraiment clair. Voilà, biso nyonso mpe bafille normale mpe ozala prêtre moko, olanda mbongo, okozala mpe oza mwana mala kote moko mpo aza na mbongo. Voilà, tosala yango, on accepte. Mais pourquoi na côté ya live na bino sens pour parole mafuta te, mpona parole mafuta, mpona oyo alinga na bolingo ya mobali na ngai? Charles Beni alobi kende tobina, ali ata kosi ali ye moko so akoyoka voice oyo, video oyo, ayebi ke bakenda Londres mo na tikala Londres mo, bakenda boye, nga na tikala, tozalaka na Paris, totya bamiziki, tobina. Et puis aloba nanga makambo, abandi koba makambo, azolela, naokela moninga mwasi mawa. Comment eloko na ngai mona viva nakosa yango? Pourquoi en fait tobina na alia mawa wana nde odecidaki boboyana na Kofi wana, moma wana? Oyebi, nga ntango nazwi quartier la te oyo na ye oyo, parce que nga ntango nazwi quartier te, naseka 2 mois, presque 2 mois ou 2 mois et demi, si je me trompe.